O ba derrière yo. O ba lukila nga ba problème. Tant yo zo sa makama bon, po yo nde na Paris te, yo za na Paris te Laetitia. Parce que soki yo zaki na Paris Laetitia, mais makambo c'est ko finga ba to c'est katana na munoko na yo. Ko finga c'est katana ndeko nanga. To za na bana. To luka kimia. Mutu asala vie na ye. O ya ibika linga muninga ta société vana na kwe na yo. Mutu asala vie na ye to za na bana. Nga na tala ka bana nanga. Nga na tala nanga nga tenga deja na zabu na iba da kumola nga kufa lobi. Mais na tala ka bana nanga. Toza na bana, botala ka bana na bino. Botika mitema mabele, tisa longola mutema mabele, longola na baninga. Sala vie na yo. Mutu sala vie na ye. Biso na Paris do sala vie na. Biso pe sala vie na yo kuna na Hollande. Tika ko vanda mona succès zate oyo ko finga ka batu. Nga una besoin succès te Laetitia. Nga zaka na besoin ta 20 de balandi nga sava. Nga so na kuma loba boy. Po batu ni ba ya ko luka nga ba ya basala nga mabina likambo ona yebati na lobati na vina nga na tika la mutaka na isa nzambe. O nyu sto luka ko nga kina na la police. Yende fois kele ko dinda. Po nga la vina nga na liyebi makam na tumbola mutute. Na yebika ke dozaki na barando entre biso ba fi wa rando. Ba inkoni mususu bakoti na yeba ngona mutu na makolo tene ba inkoni bakota boluka kimia na banda kuna bino boluka kimia na banzambe na bana na bino ba venir na bino parce que loko leki nzambe na kimia na izaka nzambe bande ko ngai nakine na ngala manosambe na ngai na luka vina ngapo vina ngai za tsuna na manosambe zete ke pona banga mutu na internet te vina nga déjà depuis yana nga kufa ki ngamona kopona ke fa ina tika na ngama kambo yo internet. Depuis yana nga kufa ki na kompona ifuna tika na nga makambo oyo. Tangu ni yana nga kufi, mutabanjo kotumbola Laetitia. Quel manga na zana kanda na lobaki on peut vérité. Na zana kanda ni kamona ebi ba ko sela ngate o sabotage makasi basana vie na nga. Na ndaku na nga na zana kanda wi. Rage na ba ngome na mama na nga na bana ba wena ba tellement j'ai la rage. Mais ngai lokwa na zana basani na nzambe, ponga na zana suivi na basani na nzambe. Nga vina ngeta mbula boite bola ndanga boite ana koza na mwa de pasteur babeta nga de ba prière ba na yoka ba ngo ba yoka ka boite mama ko sala rando te ko sala neti passer Placide magi boni jaki kuna na mboka na bime passer Placide c'est papa na oso no ba kachaka mabulu ngoni pona ngai ya chaka skondeni nzamba o protéger ngati siko pourquoi nga mo petit ba bosela nga ba sacrifice bon nga mo pe na kima na ngati po bino bo chungola nga libulu ona yebite na boyi na kimi. Y'a moninga na boy même famille nous a dérangé partout biso sur ma famille nous a bandoki muta sangi famille ndoka zati biso sur en Afrique ba tona ba famille bandoki bonjour Aïssa Pins biso sur en Afrique tous en ba famille bandoki muta sangi famille ndoka zati sur ba famille ngo ba lukaka banu bazana mo ba étoile ba meka ko tenter ba soso soka visima viso simati pauvreté ko taka pauvreté za kaka yoko tuntuzaki muntu o aider famille yo moko comment ko masima kwa nini ba continue ba diable l'entourage. Nga mutu leo yana nga kufina isa bino vete muta triquer yana nga za camarade ba vana ninda kumoko donc bitumbo nga na passe no leke za bitumba na ngai et que olata yana nga muta bomi yana nga za fi o bazalaka ninda kumoko na mboka wana bazaki kuna ba camarade e botela ba binemi bakina ko zwa soki loko ni bakina ko bwa kila ina nini e ko zokota e brosse à dents lino. Et quand on a brosse à dents, on brosse, c'est faux et archi faux. Bah, totam, oza ki ba ngalite, pour nga na ibika nzambe. Mais ba famille pe baza kwa zana papa na ye azana ba ndekole azana ba koko bani foko tambola. Camarade mutabomi ya nanga koti mabele. Do liwa onga na raté, eza liwa yango nde ya nanga ke ofuta na mabele. Na boyi. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus ka nzambe na lola wa yebinga, soki na yebita via nganga. Soki na yebita ke batu moko so na kuata na tana imagination ya nganga na vie na ki apesa mutu chance na réussir nzambe longola na molimo mukila lelo na boyi na lingi lisusu te bo sala ba vie na bino bo tika ngana sala ba video na ngata na sala ya mutakala na ko kipaka ba vie na bino lisusu te Laetitia yoko kipaka vie na ngai te ko kipaka ngai te ko kip mebe batu o sala ba rando mutu ayebi wa zati Laetitia ngana lata okapuna matete kaka nyonso kapona mama na ebitene ko quelle coïncidence ezaki na matete to ko matido ko manona na internet ça quelle coïncidence o yelinga ba merde na vie na nga yong to yelinga ba merde talaka nengo lati biso ti lelo menga azaka derrière mo ba merde na zule lelo na vie eza yo tika bo moinanga to zana même ato zana makila moko tika bo moinanga bino nyonso to bolanda kanga o boina bo tika bo moinanga na lingiti
na yaka na internet pour na bino te na yaka pour na sala makambo na ngai si na yeba na ka déjà to bima na ba bêtise pourquoi na oya te botika nga botika vi na nga botika molimo bana na nga botika molimo na nga lelo za samedi na olobango lobi na bima ki na na Château Rouge na filma ki pour na zaki vraiment prête na zela mutu so bobo manga lobi na kota mabele parce que na ça qui vient mon lobby na baki lelo na oya pour normalement fait makambo on est na lobby dimanche pour na ba nzambe nga na kati close soki na ilia ki na bango soki na sola kana bango na kotanga susu makambo kolia na bango ti na internet na kobeta soki na sola kana bango na lingi lisusu donc bon effacer trace na ngai à partir lelo même il est ça effacer trace na nga mwana matete effacer trace na nga ndeko wala makambo bele osanga pe na talanga na livre ba na yati na livre base na nga na sa to na ya na livre base na nga na préparer to na oya tona oya na zana livre na nga banana koti te tona oya na préparer ba biloko na nga na osala sala et ningi se ba page ba kozo ba page ba polémique ba mama songi ba leka mama songi ba mama rilo ba page ba finga nga na titi ba base na nga na ba finga na nga o moni jour yo ba na ofinga nga me nga ba page ba changa kuna na mutaka na osona ba bokilo o mona ba page ba commentaire bazwa nga na kene ko ta ba commentaire na mona mafinga niveau na ba leko kanga ba pandi kia leti ona yo zo finga nga na okena ngota ba page ne ba chenga na piscine pona ngone page moko boyana soki nini yango wana soki nini yango page nini yango wana soki nini otiaki nga boye 1000 et quelques 1600 commentaires na kangami na yoki na osoma na bite biso doa banti mafinga naki otala na kiti na commentaire bandeko so bato bakumisi nga babozaka 20 si 1600 mafinga donc nyonso donc na kangami bapandi na obama na mabele Laetitia nga na préférence na nga teloko na nga boye ke yo ba to tcha biso ba problème na Paris to su ba problème pona yo to su ba te Laetitia na zaka mwana mabete yo za mwana mabe biso to moni ke yo ndem to za mwana mabe na internet to za na haine wana diable mo sema sema mabaza pa na yo nga na za na ngote oninga ko injecter nga eloko na lo ba promela tinga na lingi te na lingi nzambe ba maboko na nga ndingi zaka pembe motema na nga zaka pembe a protéger ka nga même na internet oyo na lingi lisusu te mama na lingi te sotenga et ça le sonne te ke baninga ba boya ba rando na yo zola ta kaka bango et ça le sonne te na boy mona partir le na boyo ba no profiter makamu susu à partir lelo on yo sabi ke na zaka nemi na ye on na chrétien na sala na lingi lisusu te kombo na bino na munoko na nga na lingi lisusu te soki yo sala nga mabino ndo yaka nzambe bato basala mabina tika na moko na justice na ko yo sesu ba droit de pour internet et justice au foot justice c'est là ka ba prier nga na sala na molili nga mutamona nga te ba sacrifice nga na sala ka on justice na nga justice na nga yango wana donc menga na internet na lingi susu kombo na bino te tokotala sikoyo so nana o provoquer moninga ngana oyebi ke bino bo provoquer po boni ngana provoquer tanga ba komo bino boza sexy bo kinoko funda ngana tanda yebite ngapi na ofinga esute ngapi na kangi ba porte na kangi ba porte ba mama toza on dit de ça de colis déjà toi ba mikiete so na orezo ba ani na zali na ngona ani na mo na kangi ba porte to na kangi ba porte na lingi sute muto aluka place yo sote mira kota na lingi lisusu te à partir de lelo boyo kandeko na nga boyo kanga bandeko toza samedi na kangi ba porte soki na tumbola kayo soki na chrétien ko mama na chrétien lisusu te Laetitia yo no tango po yo ne mtu oya ko yo mtu ela biso ba problème grave Laetitia ozana bana soko oyeba gravité makambo oyo créate na vie na yo Laetitia efuta descendant ya bana na yo omoni ngo bakebo epokosi ezongela ngate oui ezongela ko Laetitia ozana vie à bien te Laetitia ozana vie à bien te malgré finga Chantal il est très boy mais Chantal azama yele koleka yo azana mutu bagage ya ko construire tela kani bavanda mobali bi nga mo te elekelanga nga mo ko so lekelanga ni bavanda mobali neti le zo lekelanga na omitu na nzami ngo ya mabato maboma pe bazaka nécessaire na libala frère Mike ko monete maboma sur internet tu te ba uso bango bazaba nécessaire na mabala toza très nécessaire mais côté la Laetitia ça ton nom vide Laetitia ça azana mak babaki mutu ko a raisonner ta venir à bana te yazana trouble na vie même vie na déjà trouble donc nyoso ya pa na izala trouble mbuma mabe na ebisi bino mamingeni akompena somo mwana mona koka mwanta kima mamingeni po mona somo ya Laetitia luka kimia luka basene na nzamba solo singa pardon nga na osinga nzambi awa semaine prochaine na banda nini lundi na banda ba prière na nga na ndako na walo singa nzambi pardon na singa ba mama ona besa bango pardon bato na besa bango na internet pardon siko nzamba sela nga justice parce que so na sengi pardon pa nzambi na koti ba mbondeli nzamba oyoki na parce que nzambi baza na kanda na nga
Laetitia nga nzamba na kanda nanga yuso nzamba na kanda no te tali yo te nga nzamba na kanda nanga Laetitia oh nana ba charge na kini na okufela na comprendre ça sa vie te nzamba ote yangati pourquoi na koti combien d'années na zana distraction o ya vie o na anyonyo na cette distraction na perte d'entreprise nanga na perte d'un bon entreprise nanga bandeko presque 50 000 48 000 euros so na maboko nanga na isabi na récupérer moins qu'à 12 000 moins 15 000 comme ça mbongo nanga tukula mbongo wana kokotonga ndaku na kini po nini kozanga nzambe okoti na rando osama kamna sa ba rando oko yo bimisa mbongo poko kotika na maboko ya diable azaki kati nanga ba diable ba landinga tina entreprise tina ndaku babomanga nzamba ola kisanga ke babomanga donc fona kima bande ko marno ese no lelo za samedi so na kimi te babomanga nto babomanga ka banzingo dozaki na bango me bo yeba na te po bo sala ngo ni trace nga sikoyo alingi babomanga te nalimpe mwana nga bebisa maboko na makila te po vengeance ana eza molai nalingi yango te nakimi bino naboyi bosala bavi na bino botika nga na vi na nga na internet seki fofol Laetitia tika pe vi na nga makambo na nga na saki eza rien à voir na yo tala page na nga eza rien à voir na ba page na bi makambo salaka nga tuna tima makambo na kokota politique po naza bata nazaka kota fachinga donc naza vraiment moi donc nga vraiment na kota politique mais na bimisa ngote po na ba rendre déjà identité bebanga na rando Laetitia donc le lobby sengina kekini ka bona kiti bona bi bon boko tika nga pa président ba oti même ma Denise kaka na koma mais bo baby c'est la ma identité na nga ba merde na ki ma identité na nga na ba sonete page na nga na taka ta makambo bien olingi na zwa photo na oya mabe wana no teki bato mabe na bambo na mi poni ni po wa boyo no yo fingo yo kuno po gondo sela nga rando après bato na nga pe ba compte mususu o ba linga kote ba yeko soutenir nga rando ko mamunene do lokolo mama do lokolo ndeko mwasi ya na nga tiki nga charge bana tiki mwana moko 3 ans do lokolo place bana na baza eza sous charge pe kaka do lokolo tika molimo na nga na lingi su camarade na vite ba camarade do sana mondo na ngola o do sera bien to garder relation qui bien passé de tambola ba conseil na ba prière na vie tambola bongo ba o do bebi sana ba relation do lokolo do kabwana na libela kombo na bino munoko na ngate boko yo nkomba muntu na munoko na ngate boko yo bakumba fie ba fie ngola te ke o do finga na fimo na yeko sko bimisa na munoko na ngana lobi yango lelo samedi do 2022 na lingi lisute ici fina na 2 personnes na seki nanga ici fina kata kaleso nanga na piscine ba koti 1000 bata la bulumbu na ngeza ya ngeta eta libinote mama eta libinote za binote za nga juna okota na maladi ezoka boko mezaka nga ezala binote bino beso bozuba problème na ndoko ezaka bino ezabinote je peux na okufa ezaka nga eza binote bolimbisa ba mama nanga na blessa bato ebele naza mwana mabeti nzamba yebi mutema nanga donc na boyi na chama bolongo nanga na se nzamba senasa na nzambe comme ça bino pe place bozali pe bo bozo pe bolembisa mpe pona boyi vraiment na comprendre Laetitia ça diable wana sema ça diable Laetitia tozo ka diable to vana na biso bien à Paris to sala barano na tumta fingi ici do tumbo l'héritier do sali bodotiki to pesi mo bo makambo mais lelo bino boye la biso kuma kikamuso ya kindoki bonjour maman Océane Thomasino nanga mama générale mama chérie na boy na ngai na lingi lisusu ta pasa lelo bandeko na ka oteya na ka pesa ba conseil na ba vie na te akata ba tumusuta musuma kambo do kote na ona vie ba misupe ko yo yela bango bazala de prudence ba ba ndeni ba osala na vie elo ka ko boya kaka biso ba africain fo boya ka ba camarade ya mabe pondi do kola ka boy nga lelo na ba fie na dozene lobi jina na ba mona vie na nga fo do kola po ba na biso ba mona fruit o do uta kinango place to uta na mo mwasa na ngani dozana papier te to kino tamona ba balabala ba butu moi dozu taxi moi na tamu sudu ko ki bodoki na taxi na tango moi dozu métro to beta masolo lelo yo bota bana biso to beta munga nayi to beta masolo o construire famille to bala mindele to chiba mindele boti bana biso to beta nayi pe do beta ka oye ke ya lobi na avenir to so la ba projet na pourquoi do kata ona katikati ki amitié on sait jamais lobi na vie nga leo na swana ebeti webi ebeti kapanda ebeti za ya na nga na motel fiki nga boti na motel fiki ya beti mama ba ngwaza mama na nga ya beti ka moko bokino kanga suki na salon poni botu na ya beti nga botu na maboko ya beti na minga boy amona nga bi metis na biso mais mama na ya beti nga na ya beti benga nga tiro na kende kuna na kende ozobi na kanga suki na kokon suki ya kana selo suki ya kama ono tika rando a tout le temps ka gangela nga suna sa barando abenga nga suki po benga na lemba
mais pour anya bengaka oui pour ani parce que maman bango na maman bazali ba camarade ki camarade ane kola ki bien maman bango ba na ba secret ngaso na bengi ya beti na ko tuni ba makamsu ya maman ngo nga na yebi te me ya beti ayebi oh yebisa na yenga pete ki camarade yango na passe ba ko ba ye poto lelo maman azali en vie kutu fena ko tala maman ba fena kene vraiment fena ko tala maman fona ko tala maman c'est parce que na kete za lisu nzambe vraiment pesa nga makasi na kende yana nga mobali azaki na maboko ya maman ba ye beti awa na vie za bongo ki camarade ezaka kendaka loin ba prolongeaka mama tanga bandi maladi mama ba ye beti atinde biloko na kini pona mama ba couche ba biloko maladi wana ndia ko suba suba na bilamba na vie c'est ça qui camarade camarade lelo ekomi to sali na bino bana matete to kute ba problème to zaki na biso bien donné ko swana mais to koma na ba niveau te leti tatalaka ti lelo zola ta biso mais to sa ba problème a minene na paro zo yeba te do yeba te ke mi josa kata mapota ba problème na justice yo pour cela partir makambwana tano yo vandi tranquille tano vandi à l'aise yo kasi bato wana pe bazali na sentiment kama makambwana bongo ba pe na babana ba on ba vie na bango ti oye bango kasi bana isengo nango yo zola taka poni diaba ya kaka po tona bano ya kofinga na sangisa kana ba ona zana ba problème na sangisa na yo kwa nini ponga na zala kana problème lesi sa longola molimo wana diaba za panao tika biso na Paris tranquille tika mutu mutasa na analyse na o asaka ba vidéo tous les jours tika ngane tinga na ligne na so sa ba vidéo na ba on dépanner passer ni ya na ngakufaki na bino no sa ba vidéo na ngamwara e miki na bino nga suti ba mona monanga na lingi susu te lobi mana zali na château d'eau na château rouge na laksa ki pona zali mana tana nga na vanda soki mo mbali moko yo beta nga climogène na kati ya lombi akwa chuba nga mbela bomanga ata mundi akota kaka sala o ya lingi comme ça de 6 ans wana pona ebeke dimanche oyo na sala cruise makamutu na ba ifona te ya Laetitia bo mona na za bo bengi mami na bino c'est une fille très dangereuse ana via bien te Laetitia o souffrir Laetitia la na mobile na ndako te aboti bana 5 ta mobile abengisi biso John bien bo imagine toi que na bana 5 Laetitia ko bingisa so mobile John na internet est-ce que John na Laetitia bana venir na fini John te John na fingi yote na longola mama abina profil nanga omona che passer Moïse Mbi na chai passer Moïse Mbi pona lingi suti moto na tika président na Félix na Madenis na ko passer Moïse Mbi na comprendre na boy nanga bato na lingi nanga John a mérité mobile ko Laetitia te pour bon bali bazana même statut botala déjà vie à Laetitia na bana na John azana moi si on nzamba tindele c'est pas Laetitia mais est-ce que Laetitia yeba ki lokwana alandi sentiment bota jour na yi azo finga bato zo yo mobile internet sa kindumba OK conscience il faut ça là yo bana bazokola ngape age fona zana ko papa mo tonton moko papa te tonton na papa te yo kuma ke so ba be mobile papa ko mo batata mikolo te na zana mobile moko boy lobi to kola ngana to sala ta na vini tout le monde a linga ngo na vie olinga mindele te zo mbala no obo kola ne bana bakola te na éducation ya papa mona ndako bana ba ko na éducation papa te ba papa bele leti nga sala ngoti nga botaka mona nga osala eloko wana te bana bazoki éducation ya papa moko na ndako na mama bavandi magoye ko finga nga José ni lesbienne alala kana mibali mwasa libala alala kana batu na nzela te to na vie mona ote bongo kosi to na vie mote nga kutata mutalingi nga kobeta pe 2 ans to lali na petit to beta kama sur la vie to te ya na ka vie ni tsenga za mutalo yengi te nga so mutalo yengi mema kinda olala nga na babati déjà na sentiment nzoto winga bibolanda nga na sala internet na de façade mutaye bien ka Fabien lando devant nani non moi mon kiba mon kiba nga na de façade Laetitia nga Josiane par contre nga tellement longue donc obeta makambo wana belete na ba hospital na internet ona loba yango na sala ngo non des fois na secteur makambo na sala ate bana 5 Laetitia okoluka tonton moko boete wa vandi éducation bana na bobo bate ya kabana bana ba classe na papa na vie o nyeso tozana couple o ba couple musupe kabona ngo zata musupe ba yaka mobali dingi fait alcool libanda mais so tali via Laetitia moi kaza na besoin fonder foyer bien te bana Laetitia ba okola bien te un jour bana nyeso boke na balabala na vie eza bongo te bana batambola na papa na mama na ndako j'arrive maman na latara déjà mokadi pona kindaka ba mbaye so do bima bana batambola bongo te na vie papa na mama Laetitia nga na mbali awa nga to finga nga ta na boye na mobali boti ngolo banga na souhaita ngo te ça peut arriver pona za nzambe te nga kuna souhaita te soka ye lelo na kena nga Laetitia mais soka na kei yeba ke na kene place muto cadre nga na bana na nga linga ba cadre nga Laetitia nga ko linga tina sala likolo mo te nga sala bongo te nga sala bébé nga linga na lali no papa mai
papa boy moi na lamuki na sele ménage na repasser bilama na nikele ba caleçon pour mibali baza mo epé mibali baza ordre biso za mo boy par rapport na ningi mibali so mibali za yemoko mais mibali musu pe baza na trop bordel mibali na nature déjà baza kaboye mais moi sini mtanga au cadre donc ngalinga na zana mobali na nga na ndako leti na kota foyer na zana mobali na foyer na lala ni na lamuka ni ti yebu tate ya ngai ke na classe tous les jours tate ya nga la musanga na tongo lamuka ata dolali butu déjà tango yo lamuka nga zaka obligé na lamuka na suko na ki classe nazo diplôme nanga na cascade na longola zema mapasa nga na longola zema mapasa na foyer mukanda te na zema mapasa na nga vraiment boy na bité kama na nga ka jina bi na nga José nitika nga bité José nga bitika nga bi na odingite na ko sala nyoso pona yo nga bi na via fo na ko futa José na opesa ba mbongo na ko sala José nitika na boya nga José na sacrifice vi na nga na foyer pona koma lelo boy oyo olinga kitsa mutu na nga nzambe na lolo ofuta bina lingi su problème na bino te a part ça lelo bino botika nga na tiki bino to tika justice nzambe sala na lingi lisusu te mapasa na ese bino bande konanga na kenama na échographie ko botaka doye ba mineur to kina éducatrice nanga to kota ba échographie oh zemi éducatrice nanga bi décider yo moko nga na lobelo côté na bela ba pomper ba ko zonga na foyer tous les jours so moni ngala kwa na kufa lobi ba so na bini kwa na koma bona lia kate mi kwa na koto pute ba perfusion na rezina longola te zeme epusana tout le monde a une histoire on a foyer tout le monde bango so ba nga ba yebi boyebi bino na longola ba zemi na mi bale mobimba ya mutu mwindu mapasa ya mundele na nga ona vane moko boyebi histoire autour bino nyonso boyebi na ko bota ba mapasa na nga na ko bota mundele na nga mais na sala mpo na sacrifice vi na nga po na luke loko na zai na ngo dans les besoins et puis volonté na nga te yeki na ngo nzambe na même ça na yebi mukana na ko sala ngo pe mais na boya ki na nga na luke loko na lingi nzambe yebi mutema na nga bino bato botela tibuka sanga José fie na yako finga batabo na zabongo te bandeko na nga na yesa bino vérité na deux personnes bomo na bo de boye bomo na nga tam su démon mo moko impoli mais boye na kati na nga timide nga ko kotala bato na misu te nga na ko kotala mutu na mi nga ko oza kumbala ulinga ko so na monyoka mama soni omona ko boka mo babi mtu finga bato na internet na ko kotala na ko kakate na za trop timide bandeko wala bato bayaka pa na nga bayebi mais naza trop timide so mutu lokwa manola zo fungola maduso azolo minene misu nyoso tu bana nyoso ana experience avec kolekana nga kutu na sana bima via boîte experience manola za bana mais nza ko ibo awebi koluka mobala cadre te leti to vana na mobali te za ba jara bongo ngapi na famille na ba jara bongo bazali na famille na ngapi ba jara kwa leti bazali baba tumo na vina akovani na mobali te fa sumba bana batata bakabwani non siko so sala bongo vana nda kunfuko ya kofinga batu na internet yako finga batu kwani yako finga batu ngamo kutu lona ovana mitu na bi chantel lelo avana trésor elekilanga na mitu na bi moya na bi obike chaque nzungu za na mufini kuna mu yana mtu mtwaza liboma mais azaka na mtu na objectif finance na mobile na ngana nda c'est pareil comme moi c'est pareil comme la dame azana besoin fonder atalika kaza bani déjà boti ornila koli nani ona mususa koli na boti susu o ndaki okabwa baloyenge kisikisa de yana zala na sala de yana internet na déjà star na sala de ba vie mingi pourquoi suna sala subu na kabwa na mutu na nga odozani to kumbanela to kola to kena ngo bongwe to chioche to bomani to kumbanela bo po bolingo ba kongole ba jeune za bo mami ngana za mba na konza ita tuta bitumba so do bunja po do bongisi muto kena la police ti so ba police ba te mama plainte za tete na boy mbetu to susi na mbetu kata ye pongi di dala vuga de bande ko limbisa nga ona besa bino na lingi susu te na boy nanga na boy nzamba changer mutema nanga nzamba pesa nga kimia na bano yamba basali na nzambe na noyema na téléphone te na bano communiquer na bango na boy bande ko succès eza na makambo eza na ba problème na avenir eleki na succès avenir izaka succès pour succès silaka ba mec et jaso ba sala ba kufu ba kinda histoire beta mate donc succès silaka avenir yo mona ba ministère ta sali succès bana na bango ba préparer bana na bango ba venir a bana biso do yo finga manolo yo préparer venir a bana te obebi éducation bana te ngani bana ba za ba délinquant obimi sala ngani ko na ngana porte anda ku chance moi na nga utama yele na kinso bongo te nikola bima na bana pona bino
chance ba conseil na oto c'est papa ya kosala nga beauté ya ko bomangai okotika nga wapi ya tala nga bana taba leki na yo ya tala boy bokomisa mwana nga na pomo bokomisa so ndenge nini obimisa mwana nga na ndako mwana nga bima pour ba khando na bino kwa kine bekira mabe ake ko fréquenter batu mabe na ko tele mabe komi nga na ko kuna na zo swa na ran kuna nga na mwana lozuto te nga na dingi bote na ko te yo poni na terre na internet okozala bongo te mais amoni bokomisi nga na niveau ke bobomanga yesala ni il faut aider nga mais non nga na ko ngati mwana nga ko to ba pesa mabe na olinga ngote na olinga te mwana nga zala délinquant na olinga ngote bana bayoka te opesa bon conseil ngai mama na olinga te mama mbo te olinga ngo mama mako to olinga mwana na mais ko o yo sala Laetitia obebisa ba nta mwana mwasi minga kola kina ko bina na internet c'est pas bon okoko kan sande ti mbongo na kan se mwana nga kutu na ono bango ya mwasi nditi o mobile ko na mobile fa ki Canada na 11 be 12 fa ki Canada ko sa ba formation ni nyangwana na o raisonner o ya mwasi un jour ngani na Congo tuko sa ba koni ba bilanga na meme na leti ba bot tuko ti do sani bilanga posu na koli na ngana kisenga te na za na Congo na ko sa ba bilanga na nga nza betar na nga na za ba projet na nga makamu na nga donc non kina o na nga mwasi na laxi bilanga na laxi via lixité nga koli na nga na lixité bandeko nga ba yana nga ba koli na lix mama bisa ki mwasa mbongo ba yana nga ba koli na lix biso betan do bota maki mais ton ka mère mo kata na Laetitia yebi to kinga ba do passer boy nga na lias nini mbinzo bakausa wana we kauka bato kison ka ya bongo kana mungu ka ya mai si ba che loko te nini te mafuta te ka ya mai bongo na mungu ko na sa chelo 3 mbinzo be 5 mbinzo na sani na fufu mai mwa mai wana ya mungu wana mbinzo olia nga passer tape wana donc botika molimo nanga to vanda tranquille muntu mutasa la vie na ye Laetitia sala vie na yo ko chaka ngate yo boy Laetitia na leki yo yeso yebi na sala trafic te na bano chaka bichacha te ngana ko yena ngana lamba na ngabo na bonina na leki yo Laetitia muntu na ngeza mayele na vie na perdre mbongo be na mbongo na ngana chana compte vanda na préparer ba projet nanga na lingi souvent tara mukilité et ça les côté to vivre na biso na ba lixité bato ba lix ba kufa batika banda ko ba Champs-Élysées banda ko nyeso bomuna wana batali bata mbongo ba millionnaire batika ba vie wana mboko ba millionnaire biso te biso na binto luka na poto doza ba étranger faut do luka to récit doza na bol ata doza bol ngote mais mutu mutaza na ba projet vie na ye mutu moko bonga na vie azate mutabonga azate ngapi na bonga te poto na ba yake na 50 na kosa bilanga c'est que na kosa bilanga bandeko non ça la bilanga nga bete bomote ma Sylvie so ba tard depuis longtemps les lois buka ba nini ba mangusta ba nini ba bloka ça la bete ba bloka c'est comme ça la vie mutu faza na projet à préparer à venir na les choses à venir te ou à venir à bana nous zate donc laisse-moi tranquille laisse ma vie tranquille fais tes rendre avec mamie ngeni yo rendre nous ana mamie pourquoi qui mamie a comprenant que ça diable a comprendre moi mamie peut des réponses à comprendre yo ba plus jamais si kabiso na Paris o biso ba problème o laisse sur ba un to kanate o kaboli biso na bato bele parce que yo nem to yakina molimo o seme po biso le doko maboyo na mamie ngeni makamna bina mamie ngeni na Hollande oui chérie elle a jeté ça dans la rue. Arissena, t'as pas le droit de faire ça, j'arrive là tout de suite. Nakei, on va sortir Lucas. On a kena ngana la tena bimandeko, kimia na nzambe, batu o ngana blessa bino. On a blessé ba maman, ba papa, bo limbisa. O sili kilanga tena ki section na kati section na sokola. Wana eza na mama ba délire na biso do salaka. Mais so na lo ba sexe mabe. O ba makama mabe mama bo limbisa. Bo limbisa nga naza nanga kutu mwana po nina atana on ba mona ofini zaka droit de réponse que par rapport à frère Mike kutu sema kama soni koleka kutu bolimbisi ngapi bolimbisa nga na lingi nanga lisusu te na kota YouTube mona sela nga monétisation na sama kama nanga ya tranquille na teka mafuta nanga ba mbisi nanga ba commerce nanga na boyi bandeko na ninta na kola génération auto kola ti ba premier les kini julo bina chauffeur moko yebisa ngabi trop de stress trop de famille trop wabili baba bakola soka parce que génération comprend ba beaucoup famille na lingi te seigneur na besoin na kufata ki mokolo na boyi seigneur na boyi nzambe tema na comprendre diable la famille nanga tema na comprendre diable ya entourage tema na comprendre diable na nzambe na longoli monimo nyoso mabe ba chakinga na nzoto ba son nyoso mabe watala ba nyoso batala nzambe na longoli na boyi na ni famille nanga resina ni te famille nanga zaka pauvre na lingi te mama nanga kufi boîte ki biso pauvre nzambe na zata Moïse famille nanga na lingi te ke na zala na charge nyoso ya famille zalanga mais au moins ke na longola ta famille na pauvreté seigneur au moins na longola ba na pauvreté to longola pauvreté oh parce que wumeli na vie nzambe e fait zaka nga nzambe
Faut nga Seigneur. Libota na ngai Seigneur. Ba leki na nga ba ndeko na nga ba ya na ngai Nzambe. Ka yo moi si mto tininga na ya poto papa. Sebe yo sala fina nga. Sebe sala minene. Sebe na tininga na mamoko na Nzambe. Sebe na munga na nga kala. Sebe batila nga kaka. Mtema na nga, na maipasi na ngai, bunde na nga na fami. Bato yesu walobela nga mayapi bakupata nga. Nami nazala enemi te ngai. To na boyo, nayebi otshakanda na mutema te papa. Nayebi oyebi nazala na kanda te. Mais nalela mingi pa na Seigneur. Na olia na miso internet emona. Yahweh. Oui, bah, projet n'a pas fait trop loin. Dans le bas sauté l'internet. Dans le bas sauté. Pierre Akimia. On peut ça abattre. On peut ça Akimia. Avant, quand on a mon encore. La fond, la somme, on a l'internet. T'es Seigneur. Quand on a mon encore, on a finga les sous-sous. T'es, n'a ça m'a comme n'a n'a. Ça fait trop. Ma mis na ngai bima tout le temps. Na lela na kufilaka. Nzambe na olele. Ba olinga ne bakata nga ma miso po koma ne ngani na kile na mukili. Nzambe bundelanga. Bundelanga partout. Pour you, za mettre l'injustice sur tout la vie. Donc nyonso ozala nani nzambe a part yo. On t'a dit toi ça. Na latina ki bandeko. Nakende nakotamba wana mwana nga nakosuma biloko bana nga nakipe bana nga nakipe bana nga Laetitia tika vi nga bato boluka nga botika vi nga botika molimo nga. J'espère vidéo pe bo enregistrer vidéo pe nde bomema kuna bomema kaka bomema ba vidéo po nga pe na nga pe ba enregistrer nga pe na bomema po boni bokata ba partie mike bomodi moki bo traduire en français bokata ngai Josiane na lingi susu te a partir lelo. Soki nga na tumbola yo po tumbola ngai esili. Oyoki. Soki na finga yo po finga nga esili. Na boyi. Namela mai. Nakende. Gazi esili. Ba vidéo nanga ba sexy na osala et ba salle de bain je m'en fous na osala ba vidéo nanga nzamba pianga ka kimia nzamba o changer nga o changer kanga parce que ngana bango doit stati monter bandeko mon bato do sala bango rendre doit stati monter na charge na stati mo fona rejoindre place na outi to nzamba bateli nga pa komisa nga lelo boy fona bosa na te place na outi charge ana izala ngo yanga te meza ya nzamba pesa ngango. So na sali yango te bo juger nga un jour to na okufa place na okufa to na okufa na za na place te ponga na ninga so na kufa un jour na za na place a bien na mona ya nanga na moni ya Marie Misambu ya bango ba kunde kota mama na bakota musuma ya Marie mba puna kota na mama bina na ye basena nde bale moloto ngali ngana kikuta bango place ba nzamba kuta achaka bango ngali na kuma kuna na monzo na kutena ya nanga juger nga mabete na tika kona mokili osali linga loko te lelo ba nango sunoli bango tala bote na linga ngote bandeko na sala effort na sala vraiment très effort na aider vraiment o ata nyonso te mais mukie na sala ta kolia esute kosala kolia te kosala kolia ko ba no pesa batu oui y a pas de souci mais on sala batu bazala bien ba vanda bien tranquille ok na tiki na keki na vanda ba hotel na keki ne te ok bote oya olingi lo ponga famille zwana biso lo boena biso bana mama biso lo dingate mais ba ndeko na nga baza na place a bien dobi ba we ba jujinga mabete pona ozana mokilo tu na vanda toza doa ba passager muto umela azate ata do sali lelo ko sali ki star Michael Jackson na fina âge 50 ans oko ma pela 50 tam sunza mpa ba ko fana 40 ans tam so isa ko kufa na 35 tam so ba ko kufa na 60 ans mais tant on l'excite tant on na mokilo sali lelo côté et comme trop tard. Ok,
On est sur passe. On va passer la biso bout. Pour ni bato akala mikolo ba raisonner te ba préparer à venir à ban. Ba préparer solo do finga na ka bout. Pour nga ba préparer na bango ngati. Eza bon eza circonstance sa vie famille eza bon. Ba préparer bon ba bini bien, o ba préparer bango te ba bima be. So na olinga te ko na bana nga. Et si on conseil na opeso. Na olinga te bêtise o yo nga na kwa na bana nga non. Moi na nga moi sino yebisa nga ba déviergeant na ta les dettes mineurs. Nga basumbisa nga mwana mineur na oyebisa mwana na nga mwasi na kotalisa vie na olobani na lala na balabala na zaka shege na fona expliquer vie na nga nyonso na pasa na Afrique fona talisa bana na nga omibali oyo po Nicolas yebiango fona talisa boni na koma ni na place na uta na esengote moni loba na nga bakina baski nga banga na bana na botema na bini basala ta ski na vie mais iloko na ebuka nga na makuluti mais tala vie nza mapesi bana nga pesa nga ngote bana nga bakina partout ba vacances partout donc papa bango zo préparer bango ba classe minene batanga po nini nga na zo kita chance pour la mais tant nzamba pesi ngango fona yeba eloni na ko sala na baby sango na merde te abona tendance sali Laetitia luka vie na yo bande ko doza bineni bo luka ba vie na bino tout muta tracer vie à tracer chemin même na poto so do sala bo zo mbonga Laetitia mbina sala raté feta muta sala mukana na pesa peta mutu te. Pendant 5 ans, mon canal a une spécialité, 6 ans non déclaré. Mais ce n'est pas bon. Tout le bon, tout beau pour la bana, beau tracer vino. Oh, l'inga c'est la vine énorme. Tout à l'heure la vine. N'est-ce pas que na l'ombre na qui meli nanga, na film na se ba délire nanga za délire nanga. Mon tazaka a 5 ans zambi. Bisuna binto ba sainté. Na boy. Laetitia, à partir de l'oyo qui ndekonanga. Luka no se organiser na vie. Après na internet nga déjà na s'organiser na ya na internet na mon porter ni lote na kinanga et porter ka ba relation na relation na bien na intéressant na ngati meso pine na benga na lelela bango ba aussi na zawana ba oedenga na kongo pine na za ba relation na pe edenga beaucoup kuto edenga na kongo surtout côté construction kotonga batu bele ba oedenga makasi ba relation na ba oedenga neti ba kamyo ba nini mabele o ezaki niti donc nyonso batu bele ba oedenga vraiment na kongo wana kana ba relation internet yango na tiki nanga aboyi nanga bêtise naka na ba conception ta ba analyse bien ata na za 5 loko ba raisa pins ata 20 batika la kena tonta 1000 personnes na mafinga po mto changa mbeli lobi oye banate na boyi na bo merci na mboka na bambote po video oyo video na ite suna na tika mwa na tika nanga kaka na tika bino nyonso na binga bino tout le monde boza na bino bien nazoya nanga kalate oyo teka nikona na régime bomoni na kondi bona mana bezo na konda boy na konda ma bezo ni ba mikoe bimanga a azama bezo na tika la mamu ki na konda parce que so do kola oza munene oya bunga ya mta munene na oya baby sa nga dingi na ngati na kimukolo do ya ka minene yango na mo préparer déjà bisous hein na mazana bino kimia tout le monde na lela bino tout batu bolanda nga batu bozala nanga baboni nanga na bino na beso te boya kana boto na mafinga po partager ma te to boya yango efuti mutu eloko te tosala eloko te tofinga ni déjà nyonso déjà yebana na internet eloko ya sécurité eza to yo finga nga mwasa mboyo okomisanga na vie wana vie oyo ngokota toza ndenge monte na vie wana jamais doza vie wana quand c'était nga na vana na ndako ya libalo oyo na tromper mobali na nga na ya mwana noir et salamaka te so oyo moni ya boti mwana noir c'est que libala eza esute mais kabo na bimi na ndako na nga na boti na mwana mutu mundi na yo pesi na sana nga ngote de commencer sika kokosela nga makambo alala na mutetel wana eza ba délai na nga na lobaka ngom et obi ke yo na ngai nga pratika te yo pratika toza ndenge monte ndeko na nga ngai na koloba na monoko tamusu na sali yango te mais yo loba na monoko tosala yango ona ola na jamu kasi olali ne jamu kasi esusu kimi na esusu wala ndeko na nga batela bana préparer éducation bana na préparer avenir à bana na mwana mwasi ngobombela eta mbongo tindi eta na mboka mo étranger a continuer ba classe mais osala ngote parce que na mboka na mi bolande baza bongo so classe ya minimum classe ici là na 15 ans mais za bolande belé ba na 15 ba transférer na mboka mo pour continuer ba classe pour ezala bon neti nga na raisonnable bana nga to raisonnable voilà nzamba za no betisa kimia na nzambe za na kimia na nzambe za na banda kuna bino nyonso lelo to kati close to sa su ba rando te
na kofinga ka suite suna moni analyse na ekolobela musicien bana polémique na musicien na ina lobeli mais ça mafinga sans kozala nini te nasali ka analyse nanga na lobi nanga na silisi na ke nanga mais ça mafinga même ba musicien ça mafinga bandeko bino boyebi ndenge naza boye nayebisa bino so na yebisa bino kende naza boye na finga iritina na barike boye bate parce que laki chouchou moko mangi na pino popole mais d'ailleurs chouchou na linga mingi na maison mère yaki ye na miel ba chouchou na linga mingi na maison mère na kosa bino te yaki ça d'ailleurs muta liboso mais na popularité so na sino ke dona na barike bo bontimate lobi na kipa mbuta lobi banzembo nino na yoka na vite na yoka ka bem ngana ebika bem pa boya endo kaka bem na